Cynthia Kadima o azali Kasayen donc azamuluba 100% nazui ba feedback ebele na inbox langa ba tebele ba komi naza juste la message ya 2 minutes on a copé ça na peuple congolais nazo m'adresser tout d'abord na gouvernement oyo ya Kabila to uti koloba makambo occupation awa. Est-ce que tozala kana gouvernement na mboka wana ou bien tozala na gouvernement te? Lelo oyo bande kona biso bazo se retrouver na end. Lelo biso ba ilunga to lelo tozala poto eza pona nini? Parce que Congo eza malamu te? Eza parce que tozo souffrir. Ba te bere ba ina poto pona sengote? Nani ngwa ko préférer afana na mboka oyo poto na ba condition ba malili makambo ebele. Ba tozo kan sa poto eza paradis, poto eza paradis te. Gouvernement bozo sala nini? Ambassadeur na biso na katia end role na yeza nini po eza kaka sente ya mutu babomite ba uti ko boma plusieurs batu mutu asuka ba uti ko boma un professeur azo pesa kou ba bamba e mabanga ba bomie lokwa ba bomaka ba profeta atangwa kala bozo sala nini mende boshab matata mponyo bino nyoso wana bande de malfaiteurs boza ba incapable. Comment se fait-il, mboka, karabo, bozo zwa ba makangu partout. Kozwa basi partout, bandaku par-ci par-là. Yango tozo lo bake occupation, toza occupé, ba toazo mon angoneti, eza ma seki. Toza occupé na niveau nyonso. Lelo ba toazo se plaindre, oh menda lobite. Mais soke eza pona makambo e zangatina, toko mona mende porte-parole, ou quoi kolo baba n'importe quoi. Ministère yanini ya intérieur, ya affaires étrangères. Boza wapi. Pour kolande la ba, bande kona biso o bazana end. Ba katye mike mike, tomoni bakamati ba zipie e lamba ya mwindu. Na poto awa, un criminel. Batika ke longi na e, bazo la ksangona ba news, batunyoso ba mona, po azali danger public. Mais pourquoi bino, na end bakamati ba kouvriye? Pour dire quoi? Ke ake loko la soso, bako sala la bango mascarade, après une année, deux ans, ba salinini ba libere, ta msutuka après trois mois. Parce que dans la culture, il y a des indiens. Moi, ça, c'est le pamba. Surtout ceux qui sont bali étrangères. Bako, sala yo moussala. Yango na zolo banabande konyo, son azana plus de 5000 amis. 3000 bazana waiting list. Boza ba mina nga na Facebook. Na Congo Bololo. Na Sengi Boy. Ba shop ya bendien nyonso. Boso ma soubi loko na katite. Na lobi moutoute a somba bi loko bandeko. O boko zwa message oyo. Soko zana bezwe kende ko sombe pa mama congolaise na Gambela na Zandu. Boko taba shop yaba indien li susute. Aki sake mabela Congo ezamboka na biso. Koma ba indien ba koki ko dirija ka biso. Bazana ba shop a minene. Ba libane bazana ba shop a minene. Yo congolais oza koutou na shop ata boutique a pambo oza na ngote. Oebi konde de ba indien na ba libane nene ba oviole ba neko na biso abasi. Bazozo ba neko na biso abasi ba pesa bango ba mbua. Papa bimala bambwa gouvernement oza wapi ata balobi président de la république oza na Rwanda. Est-ce que yo poza mutute oza pe loposo mwindu te okoza la na mawa ya ba congolete bokoza la na mawa na biso te matata mponyo olobi oza ministre. Qu'est-ce que tu fais na situation oyo bozo sala nini bofondi na bino calmement. Est-ce que eloko esalami oyo soke za ki neti awa na Angleterre. Ba bomi anglais moko na Congo kuna. Ba katye mike mike. Me boko mona nenge koyinda. Boko mona nenge affaire étrangère, ambassade. Nenge ekoluka esolo la na gouvernement. Eh? Me bande konangayi. Tomoni kaka soki ba bomi batu 12. O ba terroriste ba bombarde. Nenge yinda ka awa. Nenge sécurité koma amakasi. Me o ya biso ndeko sentia mwa siki toko. Akei. Nabilo pe batabilo baloba, eh balobi, abalai kocha ba photo na Facebook, eh balobi, azala ki ko dekone. Pourquoi boli ko mona femme congolaise ka mwasa moins cher, mwasa zanga valeur. Il faut bo deniga ka biso ba femme congolaise, mi kolonyoso. Est-ce que ceux qui mouta a sentiment neza kocha ba photo na Facebook, ou elle est mal? Moutou moutouza libre. Nga Marceline mi do na tchaka nanga ba photo na Facebook te. Mais na kwa empêche ba ndeko mousouzo ba tchaba photo na Facebook te pourquoi? Facebook komo na ngweza nini? Ton ligne garato se condamnaka. Atamu ta koufi. On est au revendiqué ba douan abiso. Etant que ba noir. Etant que ba congolais. Mais y'a toujours ba critique mon kobo. Ezan amoutou na makolo. Peuple congolais, congolais oza na katia Angleterre. Congolais oza na katia kin. Ba indien bo laksa bango ke boza ma kolomboka. Bo laksa bango ke binonde boza ba kolomboka.
ba shop la bango boko tate partout boko mona indien ezakaka indien te na ba libanais ba tunyoso to sangisi bango message o ezam message a nt po ba twalinga ko confondre les choses to zo revendiquer ba droit na biso mosa la bango lumbe lumbe mwete mwete ce qui gouvernement ezo linga ko prendre charge na bino ba congolais te to se prendre en charge bande ko na biso to se prendre en charge bande ko na ngai. Pourquoi tu as dit que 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 à cause ya dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu moi, bah, médias, ouais, Mickey, Mickey, Zali, ce qui internet, est à la rater. Donc, les gars, tu es dans ma situation, les autres, c'est passé. Il y a miné, les autres, ça, la manaba, end, kuna. Moutou, moko, le bangote. T'es un victime à racisme, partout, même si c'est à ton Zali. Mais t'as quoi qu'on tolérait, t'es. Bah, n'y a la carte, le col, là-bas, indien. N'a moko, la biso, bah, maltraité, biso. N'a cinq, la bande, tout, bah, congolais, au bozana, end. Bobima, kuna. S'il vous plaît. Bobima. Et puis, n'a zo, senga, na ambassade. Affaires étrangères. Oh, yo, boza, ministre affaires étrangères. Bon, Luka. Ceux qui boko tcha ba avion. Boko tisa ba patriote, n'y a son congolais n'avion. Bazo nga mboka. Bazo sala ni likuna. Kota nga kela si ni na malonga. Ata bo sali, bo sili si glace. Est-ce que un jour on peut sa homme sala na end? Ceux qui boye na congo msala ni no sal. Bazo nga na congo to longo l'occupation, oh, yo. Comme ça, boko sala mi sala, boko zala à l'aise. Moi, nga na zala foi. Ya ba prophétie ou pesama ya ba kimbangu eko kokisama poto za bana elaka eko kokisama poto za li bana elaka Congo na benga ngo RDC elo kwa makasi le lobby so ba Marceline Mido soto bimisi bilongi boye a donc ke na vana tina te parce que culture za kokufa bana na ngala boti ao ba benga bango banani ba British na na tina nango kombo makasi ba pesanga i Congo. Ouais, ils ont lu ça, monde, mon bimbantier. Ndeko, message, ça passé, y a trop à dire. Mais, na, me limiter, wana, balobi, ingeta, bosale la message, oyo, tozala tugeda, bolingo, eleka, bolingo, ezala makasi, mandeko ya media ya kishasa, motika rabe, misha, pamba, pamba, eloko, oyo, epe sabiso leso. Un grand plaisir, nenge, to, utiko passe, tant, kitoko, émission, kitoko, ya makamba Congo, na, mon ami, na, bino, prochainement,